Coucou la famille, bonjour ou bien bonsoir, c'est l'heure où on regarde mon vidéo oyo. Bande konanga indenge ka balobaka ko zanga ko yebezali liwa ya ndambo e. Biso wana bande kona binoto ye lisusu. Lelo tozali ko lamba viande na biso me toko lamba yango na bouillon te ndenge to salaka mbale leki donc toko lamba penda viande à la soupe. Donc c'est ça. Yangwana bande kombale leki to alaki na viande ya bouillon o ezalaki bongo mikuwa na mikuwa. Melelo to laksibino viande o eza misuni na misuni. Yango yo to sokoli yango bien to kati yango bien. Bande konanga yango yo oyo matungulu na biso. Na chemi bale na kati kati deja me na kosale la sauce na moko moko yango na kotokise la viande. Oyo pe ayi na ngai nini ndembi. Mupiku moko ndeke to misana kosomba na magazin ndambu na kotokisela ndambu na osale la sauce awa bandeko poivron na biso ndambu ya rouge ndambu ya jaune na kotia yango na kotokisela pona kaka epesa ka pimbo ya malamu awa bandeko nanga toza na tomati na biso oto bengi ya pele na asili deja kofungola yango pona esala biso kitoko makasi. Bande kotoza na papa chef na biso bomoni na place ya Mungu ape bakisaka saveur. Nazana 5 kib magique. Lolenge kaka boyebeli mama ana lamba kabiloka mukete pona famille nombreuse e sala malamu mingi. Nazana fei na biso bande kotoko chepe saka tunga. Nazana muskadi na ngandenge kaka boyebeli mama ana lingaka na rape ye moko. Alors nazana geli kinangai o babengi bongo ayi. Nazali lisusu na j yango si na salaki na finiki yango bien j oyo ya tangawisi donc tangawisi naturel mais bien aimé yango ngai moko na sali bozela na fongola na lakisa bino bomoni ezali seulement j ya tangawisi na kocha yango pe nyoso wana pona kubakisa saveur bongo bandeko na ngai. Nzungu na ngai bandeko na kolambela yango oyo alors na zui viande na ngai na chenios tu na kati kuna. Na zui viande na ngai na kati me bien aimé na kamati nini? Po vro na biso bandeko yangwana na tie. Na zui fei na ngai na tie. Na zui bandeko na ngai papa chef na ngai. Nga ye yo na chie, papa chef, mwa si yeba meziri pona kwa evite, kule kisa mungwa. Na kamati bandeko, litungulu na ngandambo bandeko bomoni na chie, do na chie meziri ya moko, na tiki moko. Na kamati lisusu bandeko, ndembi na ngaya ngoyo, na chie katikati bandeko na ngayi. Na tiki pe katikati. Alors, na kamati bandeko na nga kibi maji. Na zo chana kibi maji na ngayi. Kibi maji tango zo chana bandeko. Mekola kaka na kupanza panza. Bandeko na ngayi ba kibi. Ba ye gredye za la ka ebele kita yo oyeba lo lenge nini ya egredye oyo yo olingi. Alo na cheba kibi majina nga ime bie ne me. Yango yo. Na che yango. Na zui. Muskadi na nga bandeko nga ye yo. Na rape, na zo rape, me bien aimé. Na zo rape, ndenge kato loba kamua siye bako lamba. Ezali bongo très important. Pona soki oyebi ko lamba te ezali mabe makasi. Alors na zui, ayi na ngayi, oto benga kabongo gelik. Yango bandeko. Na tiki ndambu na kosale la sauce. Ndambu na ngai bandeko
natiki yango oyo nakotokisela yango oyo bomoni na chi bomoni na chi sikoyo nini oyo nazo sala bandeko na mixer yango otika yango bongo te mixer yango bomoni na chi nzungu emonana po mama ana linga penza te ozo lamba ozo zwa bandeko na nga na musala ozo zwa musala bona nini nzungu no lambeli eza neti neti eza ya moke kitoko te sala biente bandeko bomoni yango viande na nga ndenge na mixe mixango bandeko na tiki yango kana position oyo na kovandisa yango boye pona quelques minutes vandisa viande na yo quelques minutes tango kovandisa yango quelques minutes bandeko yango na eko ede yo ocha yango na moto metango za kocha yango na moto kocha yango na nini te kocha viande na yo mai te poso ki ocha viande na yo mai bandeko okobebisa gunyoso eko kende yo viande tango ezali kotoka bachaka mai te kotika nanu epimisa mai na yango moko posala yo malamu makasi j'espère bandeko na ngai totiki bandeko viande na biso sikoyo ebanda kotoka po esala biso bien makasi totiki yango sikoyo bandeko ndenge vandili biso kamwa temps totiki yango sikoyo na moto bandeko na ngai yango yo nazo sala kaka le dé à la fois po esala bien natiki yango na moto lolenge natiki yango na moto bandeko ngai yo nasali nini na zipi yango me nazali toujours ko contrôler yango na kotika nanu ebimisa mai nango ebimisa mai nango c'est par lande ngai na kobakisa mai na ngai ndambu sikoyo jamais na koki kocha mai potango che mai obebisi me ndenge kaka tolobaka mwasi esengeli ayeba musala mwasi avandaka pamba te me soki ozana bakapasite wana na kati na yote osali kuna osali kuna okokaka te fo oyevite landaka moko moko mpona oya kozikisa biloko biloko ekozala lisusu na guya malamu te me lokola ngai mama ana nakokaka na ngai bandeko yango oyo na tie mafuta bomoni viande na biso eza misuni misuni ezanga ngutu mafuta na tie mafuta moke mpona yango oyo nakozela te matungulu na ngai kake ebele esala zio jaime pa eza na eloko oyo matungulu ekosala zio na eloko mpe matungulu ekosala zio te bandeko bomoni nakoki kovanda kaka lolenge wana te malamu nasala sosi na nga mbala moko lelo bandeko tozali koyekola viande tosali sosi a kote mbala eleki tolambaki ya bouillon sikoyo toolamba na biso ya bouillon te tozosala sosi a kote yango oyo bandeko tozali kolakisa bino mpona boyeba ekozala malamu mingi nazokalinga nano matungulu na ngai bandeko kuna viande na biso tozali kozela ebanda kotoka esala biso malamu mingi kote oyo mpe bandeko tozali kosala mbala moko sosi na biso mpona korachete temps mwasi aza wana kaka mpona kovandaka pai moko te eloko kokozwa no 1 heure du temps yo ozali kozwa soki baminiti boni te yango systeme tozali kolakisa bino j'espère toko continue yango malembe malembe ekosala biso bien makasi merci beaucoup à suivre coucou la famille yango yo bandeko procédure ya sauce na biso ezo continue bomoni bandeko matungulu na biso matungulu na ayi lolenge ezaleli j'espère bomoni ezate ke otia kaka
Yango matungulu ziki bandeko tsunga niyo stwe kei supu ndeko zala malamu te ba tekniki toza kwa prendre bino yangoi po bandeko msuba wakate biso foto mbala kisa biso foto matungulu zika penza bie po yko matunga eloko te bandeko e kontribuya kana nzoto sokinde zani na lulengi uyo yango tomati na biso pele nazwa ki muskadi nangani na tika kindambu na kamati ai nangani na tika kindambu nyoso tu na sangisi awa bomoni na sangisaki na che yango na sangisaki bandeko na che yango bandeko na continue na baloli ezala ba misusu bandeko alinga kanepe tomati concentrate asale la kanepe tomati concentrate akotchana yete akotika boy neti nga mama an na sale la kananga tomati concentrate bandeko yango oyo me nazali ko chape tomati concentré na ngai esangana po sala ngai bien mais bomoni tomati concentré ezalaki ya ndambu pa même la moitié bandeko bomoni du soko tiango nyaso tu o bebisi yango yo na tie ndenge na tiango bandeko bomoni o eza sauce na ngai kweza sauce. Siko bandeko, sauce nangai o na sali yango, procedure yango yo, tulakisi bino ya sauce. Ndenge na sali boye bandeko, na tiki sauce nangai ezwa tan, e bela. Le ta o na zoze la sauce nanga oyo e bela, bandeko kote oyo pe bomoni yango yo vianzi na ngai ezo changer deja couleur ezo bimisa ba mayi na yango tozo linga etuka donc c'est un peu ça yango yo totiki yango kaka awa le temps vient des otoka le temps ngai pe nazo sala sauce na ngai pona koko vanda kaka place moko te bandeko pona ko racheter temps au lieu que c'est la viande belli sauce osubandi sauce ozo perdre tana yo pour rien yango na procédure tozali ko la kisa bino bandeko na ngai merci beaucoup à suivre oh famille tozo continuer ka na musala na biso bandeko na ngai sikolo biso yeyo bomoni viande na biso etoki. Viande na biso etoki bomoni milinga ndenge ezali kobima. Bandeko botala mayi oyo. Bomoni na tche yango mayi te me yango moko bandeko vianda bimisi mayi nango. Siko soki yo tchaki yango mayi. Omoni te koko sala penza eloko moko ezala ate. Eke sala bombi bandeko nange ko sala bombi. Siko nini o na lingi ko sala. Différence yango mbalele kito lamba ki ngombe ya buyo bomona ki yango esangana na mikuwa oyo ndenge na uta kolobe esangana na mikuwa te siko tozali kozwa viande na biso toujours na jar ya luto to sala ka mikate pona ko evite ba mayi na kati ya uile bandeko yango yo nazozwa nazali ko na kokalinga yango bomoni donc c'est un peu ça toujours nazo zwa yango soki nazwi na beti boye mai nyonso bandeko azo tika la kuna pona yo o evite viande na ngaba ndeko yango yo nazo kalinga toujours nazo kalinga donc yango nazo laksa bino viande oyo batie bandeko na nga ya buyo ya buyo na oyo bandeko tozo kalinga to salaki sauce na biso deja pona ko racheter ta guna ngo bandeko ekoki kozala de semi tendenge to lobaka ekoki kozala lolenge moko te donc biso basi toza wana pona ko créer pona ko créer toujours donc étape o na lingaki ko lakisa bino bandeko yango oyo na kokalinga ngombe na nga nyonso tuna kobando kalinga ndenge kaka ezalelaka comme d'habitude toza pe kobalola comme d'habitude bomoni eloko na nga na tie ya songe yango yangai ba permettre ngai nazobalolaka ba viande na ngai nazobalolaka viande na ngai
Donc moi si yeba kaka ko mekola yeba ko changer oyo kaka ozali ko linga ko sala pona gu moko tango nyoso bandeko donc munoko ebayaka yango eloko kaka moko wana me yo bandeko nangai okobeta yango na ba formule belé po esala yo malamu makasi. Donc c'est un peu ça bandeko nangai yango kaka tozali na biso ko lakisa. Merci beaucoup à suivre. Bien la famille biso wana tozo continuer bandeko bomoni yango yo viande na biso bomoni yango to kalingi yango très très bien. Allez, to sopi yango kaka na mayi na biso o to tokiselaki. To sopi viande na biso nyos tu na kati awa na mayi wana. Bandeko sosi na biso pe yango bandeko si ebela ki deja. Na zwi sosi na biso bandeko. Na tche yango tuju. Na nini na biso na ntungu na biso. Bandeko nangayi njenge kaka tozono ba mwasi yeba kolamba ezali très important. Yango bandeko oyo ji. Ya tanga wisi nangai. Yango yobomoni. Na chena nundambu na nzungu. Pona naningisa tomati nangai. Oye kangamaka. Eke de pertite na che. Yango ji nangai na che. Nakati au. Na che ji nangai ya tanga wisi au. Tanga wisi weza ya poussière. Bandeko na tanga wisi o deja. Basila deja bandeko kosala. Eko zala gu lolenge mokote. Eloko sengeli to yeba yango wana tanga wisi surtout na biloko ejuwaka grand role na ba viande boye juwaka grand role yango yo bomoni na ningisi yango sikoyo na ningisi viande na ngai yango yo na kotika sikoyo yango etoka na kotika yango etoka finissage na biso kaka na sani na biso donc yango yo lolenge oyo tokeili na viande na biso oyo ezali lolenge mokote ya oyo tosalaka la fois passé esangana na mikuwa ekozala pe guna ngo bandeko tango zolia yango ekozala pe lolenge mokote yango yo pona ko créer toujours bagu po bilengi no yaya bisengo na yo yo moko foye baka ko créer yango soki te mawatru po ba monotonie eleka ka mingi soki yo moko lingi. Soki olingi yango pete ekozala nango te. Eza kaka iyo. Bandeko yango yo na tie. Sikoyo. Na kangi. Resho na biso kurango peza feble bandeko awa. Na kangi yango. Finisaji nango bandeko. Bokomona yango kaka na suka. Modalite nyoso yango tolakisi bino. Merci beaucoup. Kuko la fami. Yango yo fiandi na biso me bien aimé. Viande na biso oyo to lambi finissage na biso yango bandeko. Bomoni viande mafuta te nini te donc très kitoko meki pe soupe kitoko makasi. Bandeko na ngai yango oyo to lakisa ki modalite bomona ki nyoso ndenge kendaki siko to komi na biso na suka bandeko. Bomona ki nyoso ndenge kei ya mingi ya koloba penze za na ngote. Selma bandeko tozo beta kaka sete, ba mama toye bako lamba, ezali très important. Eza très important. Toye bako mekola, ko kreye pe ba variété ya biloko, ba formalité, toye ba pe ko kreye, pone sala biso malamu mingi, pona ko evite, ba guya ba monotoni. Donc, c'est un peu ça bandeko nangai. En tout cas, biloko oyo, to dédié yango na ba fidèle abonné. Nyo soto oya preparons nous. Bo partajaka, ba liye na biso, bo laikaka yango, bo eme yango, bo sabonaka, bo chaka ba komantere, eko zara malamu mingi. Eko zara malamu mingi. Soki Jésus Christ azongi te bandeko, toko kutana na bino na nimero mususu, tika nzambe oya sala likolo na se, aleka na ko pambola bino. Merci beaucoup, bye bye.